Awa toyeti. DKM Flash TV. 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 Kwaku bagagi ya tintunga bemission niansi makambo nyonso tu pas comme les autres mopesi mabidi mekatuka baplace nyonso betala mokaka awa na chaîne na beto ya kitoko. Biso nyonso tosabone, bosabone, basabone na vedi chaîne ya bien ya mopepe ye donc eh, tosabone massivement awa. So olingi omona bagagi ya bion, olingi omona baémission ya bion, batele réalité ya bion, bathéâtre ya bion, tosabone. So olingi omona nde napanzanaka, tosabone awa. Nga miso bozwa gene moto aboma papa bokilo na ngai yo na suese bino bosaone bomwa bagaga bien, bainformation bien, bafilme bien. Kuna bisika boyebenga i kuna ezala nanga soki nalongwa nakoma awa. Donc bokutanga awa na baacteur oyo bolingaka, baartiste oyo bolingaka, bacomédien oyo bolingaka na kati ya DKM Flash TV. Tokende tosabone. Olingi omona vie réelle ya bastar na yo, olingi otala bagag, bafilme, baémission ya kitoko, baelubu ya kitoko, sabone. Makambo ya bien nyonso tu kwa. Ah, na bwala na beto atange na kanda beta sekisa nge mboka elengi moke ezola buna ve eme moto asekisa nge tula fwe momanisa nge kanda. DKM Flash TV. Nebemba shaba butala. Bonjour, bonjour, na ba fan nyonso ya Doma Boss la poule Kamokose de Lix. Bonjour na ba fan na nga. Oya nga bayeba nga, bao balela nga fort. Doma Boss ya zali, aza vraiment malgré ba fièvre mais tojali. Bonjour na cameraman na nga DM, mobala mwindu ya mbinga. Bomesana na ye bongo ya chokote. DM cameraman na nga, ya mbishi pendo na yebisa bino ya mbishi kande na loba ya mbishi. Jour obima na boso pende ya caméra bomona ke kande Doma Boss la poule galobaka. Bonjour na boss na nga David Kanyama, David Kanyama depuis États-Unis mon boss. Bonjour na yo. Doma Boss lelo aye na ba sujet na ye ka ya bien. Ya bien vraiment. Lelo tolobela trop pona biso basi. Biso basi, mwasi yeba mobali na oyo vivra na ye, bien oyo atia na ndako, ou bien oyo oyebi ke ye moto asala mpona ozala, alatisa lopete na mosapi. Faut koyeba kokokisa ba besoin mobali no nyonso. Surtout na lobela mingi ba mama na biso oyo baza na ndako ya mabala. Bana ba ndako ya mabala. Ozalaki na mobali no libanda, banda olakisa ba tendresse na ba façon nyonso, ba caresse. Banda bakoma na mobali no ndako moko. Banda bakoma na mobali no ndako moko, ata ko caresser ya pa mosala yango esu te. Ta bozala libanda, banda osise mobali na yo. Banda osise air nyonso. So bovanda va bobanda na kosibana nano. Fo banda na kosise ye, obanda omeli moto ya mabele, obanda osise peni na ye vraiment. Mais banda bokoma ndako moko, omo omona lokola, ya nini yango na osala, ya mosusu nzoto wana pesi-pesi yango bato mosusu libanda, après nango ya kozwa ba microbe na ye nyonso wana. Ba camarades, surtout na ba camarades bazokosa bino trop. Camarade ayo ayebi so, omoni nga kuna mobali na nga nde tozalaka bongo. Tokomaka tosibani ka bongo esili ko, na oma opesi nzoto na ba intervalle, soki pe nalingi. So nalingi nde na opesi nzoto, mais so nalingi te na opesa na ngai te. Ku ndenge eza na, kuna libanda déjà asalisali makambo na ye, aoyepa na nga ke oyo ayebisa na sise, nga asisa liso mobali te. Ntango oloba bongo, mais yeba mobali mosusu ava yoka mpenza sentiment mata ye, fo basise ye. Wana sentiment mpenza emati makasi. So mosusu sise ayoka sentiment na ye mati. Mobali na mobali aza na place oyo so osimbi ye oyokaki ete ayoki mpenza ki, apena na komi place nalingaka. Nde mona biso basi mpe nde tozalaka. Mokoma mobali no lokwa soda moko boye, mobali akosenga nzoto ete pardon tikanga na lembi. Ntango olembana, biso ye kaka ki biso bi te. Longa na position oyo deya osala position oyo tobaluka position. Pardon, soki okomi bongo tika. Nini yango? Oti bitambo atambo wana kote owuti après nango ndenge nde zoba na yo. Nga nde nasala nde oyo olingi. Donc, si so te, te, chérie, pardon, salanga te, na mosala yango te. Omona yango ke bino moko bokotinda mibali na bino babima libanda. Mobali fo okokisaka mposa na ye, bamama ya biso, bandeko na biso ya basi, fo okokisa besoin mobali na yo. Mobali nyonso abi te fibanga mito ya mabele, fiba ye so abi te chérie lembolanga nano ata ata mabindi na nga, lembola yango. So chérie esise nga na openi na nga oyo na likata na nga, sise ye. O yo siko ntango oboya wana, siko po akepa nani, po akepa nani? Ntango akutana fi moko kutu aoyokani, oyebi mpe mobali no mpe azalaka ni propre, azala salite te, azalaka ni propre ntina kati. Soki akutana fi moko boye, fi wana ayebaka deya kosala mobali, akozala mpe ke abandi na kocaresse ka mobali, mais basibali na bango te, caresse eka ya pamba, mobali averse mpe deux fois, trois fois na caresse ya pamba. Au moins, est ce que mobali yana otika fie wana ekoma ye mosu ninga azwaki fi moko boye kosaleka, mais basentiment oyo alukaka ayokuta yango soki epa fie wana. Omwa teke okomi bazweli yo mbanda oyo okana ekutu te, oyo ozalaki na besoin nango te, oyo mobali azalaki nango na motu te, ke nazwa fille oyo nakokomisa ye deuxième femme na nga, mais basentiment kaka fille wana apesi ye akoki te. Abi te fille mpenza fo azala na nga kaka, fille oyo fo azala na nga nde eza mpe fo nazoli mpe ndako mpe natia ye na kati, azala na ndako moko boye. So naa na posa mpo kuna nazala esu à l'aise te, na oyebisi babesoin na nga na nango mposa asala nga boye, asala nga boye, akokisa babesoin na nga te. Mais fille oyo na sentir vraiment nde mwasi na nga na kala nde azalaka, nayomona yango epa fille oyo. Bamama na biso, botika kokaba mibali na bino epa bato mosusu, botika bobimisa mibali na bino teki mibali baa bandomba. Non, mobali akóma ndumba soki mwasi akokokisa babesoin na ye mpe te, yango akokóma mpe ndumba. Yango etinde mpe ke aki oluka bafille mosusu abanda kobima na bango. Fo tokokisa babesoin mibali na biso. Soki ntango yo olobaka olemba mosala ndako mpe bosala ezalaka nini? Osokoi bilamba, oniki basani, obongisi ndako, olambi, esili. Okendaka no biro te ke ovanda banda ntongo na machine, osala yango te, osala no yango te. Mais so mobali aya asengi yo kapa, surtout soki kapa asengi yo nzoto, ekóma ye mosusu discussion moko. Mobali ye moko akokama oyo eza likambo nini, nase mwasi nanga nini ya mabe mpo nasengi ye ka nzoto, makelele na ekóma ntina bavoisin bavoisine bayoka. Mais yeba bavoisin na bavoisine mpe ya mosusu bazala mpe na besoin mobali no, ya mosusu basepela na mobali no. Yo okoma omoni motu pamba mpo bakomoni ndako moko, mais yeba combien de filles oyo baoluka kutuki e Nzambe bapesanga mobali oyo nga mpenza so nazwi garçon oyo e apeza bagarçon nga alinga aza mbinga akitoko makasi, so bapesi ngai naotika makambo nyonso na ozalaka na ye. Moto mosusu da akalkulelaka mobali, sikoyo yo onéglige ye, sikoyo akwea na maboko ya moto oyo deja akalkulaka, aokalkule ye wana, sikoyo akwea na maboko na ye, mais aolakisa ye makambo nyonso oyo abanda kosala yango na bomwana ntango abandaka kolinga, aobimisela ye yango mpona azalaka na ye. Surtout na mbeto, tolingaka tokokisa babesoin mibali na biso na mbeto, tokokisa babesoin mibali na biso baposition. So mobali abichange, boyokanisi, tala so bosibana na mobali, bozalaka na position moko, oyebi ke ebayisaka ye, ebayisa makasi, surtout so opanzani na oka olali boye, ebayise makasi. Ya mo esenga obalusi mwa mpanzi, opesi mwa nsima, omateli ye, obaloli ye, esalaka mpe bien, esalaka bien. Mobali mosusu akoza akei mpenza, osali ye mabe, abi te fi onga na ye mpenza esimba lisusu te, akei. Me ntango avandaka ye mo boye, araisonne, abi te nazongela mwasi na nga. Azwi mpenza fi mosusu, bakoti mpe afuti chambre, bakoti na ye ere bandika osibana, batali, araisonne, mwasi na ye te, mwasi na nga aleki ka, mwasi na nga aza fin, mwasi na nga vraiment façon mpenza asibaka nga ana okelo te. Mwa mwasi oyo akoki kobalola te lo te, malgré mabe ya mwasi na ngai, nazongelaka mwasi na ngai. Emona baba e mwa mbalo mpena nde mwasi ne mpena nde afingaki na miso ya bato, nde asalaki sikoyo. Akoka oboye te mpo ya nini? Akoka oboye te mpo wani? Bino booloba aboye ndenge nini? Mpo na basi nyonso abima na bango, amona te mwasi aza ndenge moko na mwasi na ye, na bagu, na okarese, na obalola, na osala makambo nyonso. Amona te, amona, amona mwasi na aza incomparable. Akokompare na nani? Basentiment azwa epa mwasi na ye, amona yango azwango epa moto mosusu te, kaka epa mwasi na ye. Yango akokoboya ye te. Tala, omoni, toloba te ke o motu soki aosala mobali nde mabe, mobali aotingama te, atie na kisikisi te. Tokontaka te bolingo nyonso to totiaka kisi liboso. Kisi ya bolingo eza kaka lakisa motu ke olingaka ye. Mwasi olakisa ye ka olingaka ye, okokisa babesoin na ye nyonso. Tala, balobi kotia ye na kisi, me ya kisi te, eza kaka ke tala, kisi ya solo eyaka kosibana nano epa mobali. Lakisa mobali, komisa ye na baniveau akoma te alikolo na yo, akoka te, azoganga, amwa lokwa mposa sentiment na esila te, mposa kita te, mwa mposa kita te, azalaka ka likolo na yo. Tala, kisi ya solo yango wana, kisi ya solo yango wana. Me bino bomonaka te e okoma kotambola, kozwa bakisi, kotia bakisi na se, kosombela bembele bakisi moko mpo nasala ye boye, mpo nakanga ye, mpo nasala ye. Kisi epolaka, kisi epolaka. So chaque jour obanda otiaka kisi chaque jour, bo bamama yango batekela bino bakisi oyo bakufi, seke yo moko okóma koteka yango lisusu. Yaya, kisi epolaka. Kisi ya solo eza kaka aza na mobali no, lakisa ye bolingo, lakisa ye ke nalingaka yo, lakisa ye ke mobali nanga nde naza boye, sa yo mosusu aza te à part yo. So olakisi ye ka nyonso wana, yaya, nakosi bino te, bomonaka kisi mpenza oyo mo olobaki te, kisi ya solo yango. Mpe en plus, bobosana te, faut respect lisusu. Mobali faut respecte ye, barespect mo boye oyo ezaki akomona yango moto mosusu akopesa ete à part yo. So aza epa no, asantaka vraiment te na alaise. Mwasi na nga respecte nga, mwasi na nga vraiment akokoma ata avandi na baninga ne boye, abetaka lisolo na yo kaka, bacamarade ne bango bakoma e olekisi mpe na mwasi no, okoma sujet moko boye na motu na ye oyo elongwa te. Bamama, borespecte mibali na bino. Mibali bango molela trop. Okuta na garçon moso aderange, aza homme marié, so bando obetolo omo, abandaka olela trop mpo ya mwasi na ye. Mwasi na nga, makambo osala nga, ndako na nga, mona oma okota retard mpo na oma omonaki so nakie kaka kuna boye, abandaka koswanisa nga. So nakie kuna boye, mabe ezala kaka. So nakie kuna boye te, na préféré kutu naluka ata fille mo boye libanda, tovanda na ye mpo nazala l'aise. Bafana doma, bosi bosabone na DKM Flash TV, bosabone vraiment. Bosabone, bozala desi te, bozala desi te vraiment. Bowanda ozwa bilenge ya doma bosi, la poulka mokuse de luxe, hein? Bonjour na grande sœur propre Denise la Pembeche, la Switzerland, hein? Oyebaka bafièvre ekande ekausinga voi boye, bocomprendre kaka voi vraiment eza vraiment bien te, bafièvre ezobeta kaka. Eh, mokuse de luxe comme de ma boss Gypsy Bongongo, ma copine privée. Bonjour na oko tozali, ba bonjour na bandeko na nga nyonso oyo balingaka nga. Omoni ka nde bobengaka, nde boyebisaka nga, nde bosololaka na nga, bokontinue ka bongo, bobengabenga, bosololasola. Bonjour, ah, na boss na nga oyo vraiment kausa maboko adoma bosi te, Emedo Tineja, eh, mon boss Emedo Tineja, eh, de prix Londres. Emedo Tineja, mobala mandefa pembe, mandefa pembe, epesa zuwa te, eh. Wana mpena moto akausa maboko adoma bosi te, alinga maboko adoma bosi ekauka te. So maboko adoma ebosi ekauki, ayebisoka te ekende monogramme eyambi yo poi. Eh, tala kaka ma boss Emedo Tineja, eh, ba bonjour na kotoza papa. Mon boss David Kanyama ye penda moto eh. Oyo mpenza lona doma boss na DKM Flash TV. Bonjour na yo. Merci beaucoup lisusu na cameraman na ngai DM oyo azobimisa nga mbenzolo boye. Eh, ya filma filma. Taka nde eza nako apo mpe bobenga soda makasi afilma filma lemba te nde azala na so alongwe lisusu awa aoke lisusu bakote mosusu aoke se pa Christian aoke se pa Christian mobali ya mbishi oyo mbishi oyo mpe ya ndeko ka ya doma bosi tozala ne toujours na DKM biso bana papa ye toza nde biso bana papa tozalaka motu moko tolingana mingi mabe ezalaka te biso na biso nde balakisaka biso ka bolingo eza te kelewa bato mosusu bosala place moko me bolingana te boyokana te biso awa na DKM ezalaka te ezalaka te bolingo nde liboso. Merci na bafani na nga doma bosalobi ka bosabone bosabone na DKM Flash TV bozala desi te bozala desi te bolanda baémission na biso nyonso baémission nyonso ekotaka na DKM bolanda bolandaka elo moko nayebisa bafani na nga soki na partage leo émission natindeli quelque soit eza ya nga te mais omoni ka DKM eza tala tala eza te bafani oyo bozala batindeli yo te émission oyo te te yango nakoma so oyebisi nga bongo na obloke yo na obloke yo mpona biso nyonso to mission nyonso so ekoti topartageaka eza to bando batenga alingi oyo tenga alingi oyo bongo mopona baémission ya pona bien te kitoko te me baoyo nyonso balingaka nga omonaka ete edoma tolandaki edoma totalaki bongo nde bien. Merci na bafan nyonso bazalaka batalaka baémission na ngai batalaka nyonso oyo natindelaka bango basengaka toujours merci nga mpe na remercie bino koto bozali merci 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 cameraman na ngai na moi tokomi na suka dm tokomi na suka émission merci bisous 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 bye.